tosepeli na ndenge bito pale ba mama chanta donc nga nazokende mpe nazozonga thanksgiving kozala mpa ya mama chanta tokia ntaba ya sama tokosepela mama chanta kuna bukaka elengi de spoon mpa ya mama chantal de spoon 243 kati ya Los Angeles epa mama Chantal boya ebele tokolia bantaba kwanga fufu nyonso toolingi thanksgiving ifo eyinda boya ebele jeusen sesoletika mwamwamwa.